Mbote na bino surtout bandeko et c'est surtout bozali partout au monde des alingai sœur Nabino Sandra Mouchali na ministère de la libération intellectuelle na mukula lelo na oloba na mungu na ngaza un peu moins nassé parce que bino mo boye bien na Canada tozo changer ba climat siko tozo ke na peu na ba temps moko ya bien moi mali est aussi là donc changement wana et affecta toujours moins auto mais sinon c'est bon. Bon la vidéo oyo nazo continuer ma solo na biso ya conscience na subconscience donc ils a comme deuxième partie et avant na banda nazo pesa ba remerciement et pas ya ndeko na biso frère na biso monsieur Olivier Bolia na invitation na moi live to salaki pour toujours continuer à aider baninga et koluka comment toki ko travailler ensemble comme ba congolais na ba congolaises pour na bien ya communauté et c'est quand surtout tozali na bien ya mboka. Bon lelo na linga na banda na moi nzembo moko ba oyo ba ebinga mboyebi que na linga koyemba donc ata soki mungongo eza vraiment bien te mais na koyemba kaka juste pona kobakisa moi donc kokolisa moi esprit na mayele donc nazo expliquer comme ça nazala un peu moins prête psychologiquement. OK. Na ina yemba nzembo moko ya sœur na biso alimbisanga na bosani kombo na ye mais nzembo na ye ba congolais pele ba yebi yango et puis balinga yango donc soko yebi kombo ya nzembo oyo okiko tia titre nango na se et puis soko yebi pe kombo ya ndeko oyo ayembaki yango okyo chango na se et ngana ko yemba juste parce que ça nzembo oyo etikalanga na mutu na sepelaka nango. Donc là tokobanda. OK. Ozali nzambe seko liboso na yo moko wazate nasima na yo hakozala te. Ozali nzambe seko nzambe nanga moni na BBC. Bon nazo banda parce que na okata na continue toujours. OK nazo bandela. Ozali nzambe seko liboso na yo moko wazate nasima na yo akozala te. Ozali nzambe seko nzambe nangai tika na kumamela yo za nzambe liboso na yo moko wazate nasima na yo akozala te nzambe nanga tika na kumamela yo za nzambe liboso na yo moko wazate nasima na yo akozala te nzambe nanga oyo kakama bondele opesaka tango tokosenga otontisaka. OK anyways bon siko je pense que moi esprit les a préparé tokobanda na journée ya lelo nazo solola sur conscience na surconscience donc ezali message o na bandaki donc na ko sala moi comme ça boyeba na suka ki wapi et puis nazo bandela wapi. Donc na vidéo ya liboso na lobaki que conscience mutunyo surtout ndenge tozabwe tozalaka na makanisi tozalaka na conscience et puis tozalaka na subconscience siko makanisi bino surtout boyebi eza soko kanisa na mutu tout ça ba biloko surtout elekaka biso na mutu makanisi et tout ça ba parole à batu ba parole na biso moko expérience na biso à vie makambo to leka na passé makambo tozo linga koleka na futur donc wana eza ba pensée siko conscience eza ba pensée oyo tozo yeba que non tozo salango tozo kanisango et puis ezali donc ezali basé na
ba sensation yo surtout ya nzoto oyebi yango ke non nazo kanisa eloko boye ozo préparer ko kende na marché ko kende na école donc oza na conscience wana ke non ozo kanisa eloko moko boye. OK. Sikoyo circonstance eza nini nde nalobaki na video ya liboso eza lokola liki bino susu boyebi liki ezalaka na eloko ya donc ezali eloko ya pembe na kati substance ya pembe na kati et puis na kati wana ezali eloko moko ya jaune boule ya jaune ou bien orange awa tobenga yango yok oyo balandanga déjà boyebi ke nazali beaucoup plus no côté anglophone donc nalobaka anglais donc oyo ya jaune wana nde oyo nazoloba eza un peu lokola circonstance na biso na kati na biso bato donc eza eloko moko toza nango oyo je peux dire yango nde mutu ezali na connexion na esprit ya munene oyo to biso tobengaka nzambe. Donc yango eza très important pour comprendre ma solo oyo. Pourquoi? Parce que ce qui au comprendre que circonstance na yo eza très important. Yango nde mutu esala que nzoto na yo e fonctionner ndenge ezo fonctionner et puis ba réalité ya vie na yo e koma ndenge komaka et tout ça eza circonstance. Mais sikoyo mystique ya circonstance eza que oyebi présence nango te oyebi te tango nini ezo agir na tango nini ezo agir te ozo comprendre. C'est ça mutu esala ke bato ebele bayebaka ta te ke no baza na subconscience bakanisaka ke non nzoto eza kaka boye nzoto bapense na tango oyebi kozosala bapense ozomona. Sikoyo yango na ministère de la libération intellectuelle nalingi juste koede baninga bakongolais d'abord ide moko euti koya sœur nanga moko oyo nalingaka mingi alandaka ba vidéo nanga na ministère de la libération intellectuelle. Merci mingi atuna nga question que pourquoi nazopesa ba message nanga na anglais te bien sûr na anglais naza na baninga ebele oyo baza anglophone mais raison pour laquelle nazopesa ba message oyo nalingala c'est parce que nalingi nde na aider bandeko na biso ba congolais tokoma na niveau moko boye ya réfléchissement oyo ekoede biso to avancer na ba vie na biso personnel to avancer na vie na biso communautaire et puis to avancer na vie na biso oyo ya nation na biso ya Congo bozomona yango nazolinga koede bandeko. OK, kozonga siko na conscience na subconscience. Donc lelo nalingi vraiment na tikala na subconscience bosi boyebi na expliquer na vidéo wana liboso conscience eza makanisi toyebi ke tozo sala et tout ça mais subconscience ezalaka existence moko na kati na biso bato oyo toyebi atate ke ezalaka mais pourtant eza très important eza essentiel ezali vraiment très très nécessaire na vie ya bato nyonso to yango esalaka que ba activité nyonso to ya nzoto je m'excuse quand on a été bino mungongo nange sala mwa mbulu mais il fallait na pesa bimsa vidéo oyo parce que oyo mususu wana sala ki moi kala et puis bandinga mususu basi batindelinga message que na continuer vidéo ya subconscience quand donc yango na sala mpona bino et c'est ça. Donc subconscience ezali vraiment essentiel eza eloko esala que non nzoto ndenge mutu azokola boye mutu azokola par exemple ceux qui n'ont par exemple na lakisa bino vraiment exemple ya subconscience ndenge travaillaka na ke opesa bino exemple oyo mwana muke tango azokola biso nsutu tozala bana mike obotami oza bébé opi ozokola mais ozoyeba te kozokola melobi olamuki okokisi 10 ans olamuki okokisi 11 ans nzoto makolo ekoli maboko ekoli donc développer mungongo soko komi adulte mungongo échanger tout ça et puis donc eloko oyo esalaka que nzoto est développé et changé sans pourtant réaliser ba changement wana parce que ngana ozala te ke lona la muki na moni le kolonanga ekoli eloko ne boye changer te mais ezo continuer ezo évoluer ezo changer donc eloko oyo esalaka que nzoto évoluer et changer sans pourtant yo oye bango ezali subconscience yango eza très important pour comprendre eloko yango subconscience parce que ndenge na yebisaki bino ezali yango nde mutu ezali na connexion na nzambe parce que nzambe atiango na kati na biso yango nde eza souffle
oyo je peux dire nzambe atia na kati na biso pona esala ke nzoto na biso et travailler ndenge zo travailler mutema na biso tango ebetaka to yebisa rango te beta to kanisaka te ke ok mutema na ngezo beta na yebisa ngo beta na yebisa ngo beta te non wana eza conscience ko zolo ba ke non na fungola porte na kanga porte mais subconscience yango ne sala ke mutema na yo ebeta ndenge ebetaka et puis nzoto na yo e fonctionner ndenge fonctionnera 100% yo moko yeba que nzoto na yo ezo fonctionner boy bozomona yango eza très important. Je pense que explication oyo et ça quand même beau comprendre eza nini subconscience donc eza essentiel eza très important ko yebango parce que bande konanga soki boyebi soki boyebi donc makasi boyebi présence boyebi puissance il y a voilà le mot puissance il y a subconscience na kati ya nzoto na bino na bomoi na bino na vie na bino bokoya ko accomplir makambo ebele na vie. OK bon mot accomplir et ça l'écoute que non na baisa moi un plus na masolo donc pourquoi nazolo ba ko accomplir masolo ebele na vie si nalingi naloba soki oyebi koza na subconscience oyebi comment ya ko travailler yango comment ya ko comprendre yango comment ya ko travailler yango pona epesa et apporter ke babiloko ozo désirer na vie na yo yango okoya komona que babiloko ozo désirer na vie ekoya ndenge ozo linga mais soki ozo comprendre subconscience te ozo sala kaka makambo ndenge ozalaka tout le jour oko yape kokuta na makambo na vie na yo oyo otika jamais ko désirer ekoma mais ekomeli yo yango siko tozoloba yango nde bandeko ezali importance ya koyeba oza na subconscience et eza très important koyeba comment ko comprendre yango na comment ko sala pona et aider yo soki o comprendre yango et aider yo ko apporter que babiloko oya bien na vie na yo. OK sikoyo eloko nalingi naloba siko na kobanda ko développer comment parce que je pense que possible comprendre subconscience des années. OK siko na koloba pourquoi comment ko sala pona ko comprendre yango et puis ko aider ko sala que subconscience na yo et aider yo apporter babiloko bien aux autres désirer na vie na yo. OK siko nde siko na ozonga na ba pensée bapenser oyo tosalaka eyaka par rapport ya mokili biso surtout bato tozala bapenser na biso ezala te ke ezozala créer kaka lelo boye non ezalaka créer par rapport ya environnement par rapport ya histoire ya vie na biso passé par rapport à biloko tozala besoin nango na futur par rapport à bandeko na biso masolo bayebisaka biso babetelaka biso baparent na biso masolo babetela biso bayebisaka biso bacamarade na biso biloko nyonso tu wana baconversation wana nyonso tozwaka na bacamarade yango sikoyo esalaka ke makanisi na biso ezala ndenge ezalaka yango bomonaka bato mosusu ebele bazala na bamakanisi ya mabe pourquoi parce que baza entouré na bato oyo baza négatif bato balobaka toujours makambo négative ozomona et puis au moment que mutango pe akomi kaka ko développer ba pensée négative pourquoi parce que entourage na ye eza toujours na makambo ya négative bato mosusu pe bazala toujours na milieu oyo bato baza positif les gens qui travaillent dur baza toujours motivé okomona ke bato wana pe baza toujours na ba pensée oyo eza positive eza motivé balingi vie balingi ba réussir balingi ko travailler dur et tout ça yango siko bato belé balobaka que il faut ko tala surrounding na yo, il faut que tala milieu na yo, il faut que tala entourage na yo, banani baza ba camarade na yo parce que ceux qui basent na ba penser à mabe, yo posa na ba penser à mabe parce que yango nde mo bando solo là. Ceux qui basent na ba penser à bien, yo posa na ba penser à bien, yango nde mo bando solo là et que soit ba penser na bino wana ou bien ba penser na yo oyo zo na entourage na yo, yango nde mo te ko déterminer vie na yo. Siko comment est-ce que ba penser wana ko déterminer vie na yo? Siko tozo ke na deuxième, donc to wuti penser siko yo tozo qui est na subconscience non na conscience d'abord tozo qui est na conscience siko ba penser wana oyebi ke ozana ba camarade bazolo ba makambo négative ou bien bazolo ba makambo positif na conscience na yo siko yo il faut osala choix soko lingo tikala na batwana okobana pa ka kolia masolo wana ya négative parce que ozo choix osali choix kozana batwana nde ba camarade na yo nde bato olingi kozala na bango mais siko yo soki par exemple, on est à conscience parce qu'on a le choix.
Soki par exemple peu olingi kaka ozana bato baza bien, bato batangaka, bato basala ba activité sportive, bato baza active na vie, bato travailler tout ça, okomona pe ba penser na yo et vous allez bien parce que olingi choix wana, osali choix wana. Sikoyo na conscience wana tango osala choix wana, oyebi kozo salango, yango nde sikoyo ba choix ni soto osali wana, ba penser ni soto wana, yango nde mutu na futur ekoya ko reproduire ba réalité na vie na yo. Comment est-ce que ko réalité ba réalité na vie na yo? OK. Sikoyo nde tokokota na troisième partie oyo ezali subconscience. Now boyoka bien bandeko parce que masolo ezokoma sérieux awa. Sikoyo subconscience nde nalobaki ezali subconscience eza lokola présence ya nzambe na kati na biso. Eza vraiment yango nde mutu ezoconnecte biso na nzambe. Kaka ndenge Bible yebisaka biso ke nzambe azali omnipotent comme omniprésent aza wana. Eloko nyonso to okosenga nzambe ezala positive ezala négative eza yo mutu ozosenga. Donc nzambe apesa biso choix wana soko olingi ozwi soki donc ye kaka eloko nyonso to olingi o croire yango okozwa yango ezala positive ezala négative parce que nzambe wana atikela yo choix wana. Siko subconscience pe eza ndenge wana. Yango nde mutu esalaka ke etikaka choix ya mutu. Donc conscience ezwaka ni surtout conscience ezolié sango. Donc yango ezaka na sima wana. Soki conscience ezolié sango masolo ya négative, yango pe ezo absorber masolo wana négative. Na opesa exemple. Na luka exemple ya bien siko nde esprit nanga ezo travailler. OK, na opesa exemple, par exemple exemple il y a voyons, exemple bien encore opesa za ndenge nini. OK. Na vidéo liboso je pense apesa ki exemple ya voiture. Nantika na exemple ya voiture. Bon, vous en avez baninga, bozo sola, bobi voiture boyeza kitoko, na mona ba voiture boye, na peut-être na akora azoteka ba voiture ya kitoko, bon mona ki ba voiture ya luxe tout ça. Bon bo solo na ba camarade na yo ozui penser wana ba voiture ya sika akora uti ko bimisa, akora uti ko bimisa voiture ya sika tout ça. Ozongi pa na yo komi ko réfléchir voiture nanga pe komi akala na lingi na changer voiture. Mbala moko idée ko ya na mutu eza akora wana parce que obandaki Acura na ebite na zolo baswata en anglais na français. Bon, Acura bobanda sona ba camarade na yo par rapport ya ba voiture ya Acura et tout ça. Oloba camarade nanga lobaki que Acura esali peut-être ba voiture asika tout ça na kendo tala parce que naza besoin de changer voiture. Au mona okeni siko na Acura wana omoni et soki siko ondimi otali ba voiture wana osepeli nango conscience na yo utiliser ba vision osimbi voiture kokoti na voiture osepeli nango omoni ki nzoto na yo mobimba ekomi siko ko bengisa voiture wana na existence. Ozomona bobanga teza eza juste explication. Nzoto na yo, énergie na yo, désir na yo ekomi ko bengisa voiture wana na existence. Obandika kokanisa masolo wana bon ba penser ni surtout wana na conscience na yo ekomi siko lié ça subconscience. Donc message au subconscience ezozwa ezaki non nalingi akura na kozwa akura na kusomba akura omona eloko moko kosalama soit okoya kozwa décision soit eloko moko kosalama kaka que non yo moko ozwi décision possibilité moko boye komona na osomba voiture pe omona ke ok pe osombi voiture yango lobi otali na parking na yo voiture akura efandi wana. Donc c'est ça, j'espère que vous comprenez. C'est ça avec subconscience. Ozoyeba te ke na subconscience na yo message ezokota ke na kosomba akura wana naza na besoin ya akura wana nazo sepela na akura wana. Donc eza ndenge wana. Siko na ndenge négatif pe ekozala ndenge wana. Soki mutu par exemple azokanza toujours makambo mabe ezo s'accumuler na nzoto na ye ezokota na conscience na ye azozwa ba choix kaka ya ko garder ba pensée wana négative ba pensée wana négative et obana ko subconscience obana ko lia ba pensée wana négative et puis un jour on a mutu asali makambo boye mutu moko asalaka makambo boye comme ndenge par exemple tozala awa na ba poto bien partout toyeba toyoka na mukili mutu boye asali boye loko mabe mutu boye bakangie boye parce que asali boye mais mutu ana ba penser wana bandai kaka lobi te et bandaki avec na temps ebele ezalaki peut-être penser moko alokotaki yango esika moko soit na ba camarade soit esika moko omoni mutu alokoti yango akomi ko réfléchir akomi ko kanisa yango ekomi ko
kokota na conscience na subconscience et puis esali que asala makambo wana oyo akolisi na kati ya présence na nzoto na ye bozomona. Donc j'espère que vous comprendre yango eza très important yango na ngana loba subconscience mutu esalaka mutu azwa réalité ya vie na ye ndenge ezali soki ekozala positive ekozala positive soki ekozala négative ekozala négative. Donc c'est ça sikoyo importance ya koyeba yango eza nini nasi na lobi biso nyonso tu tolingi kozala na ba réalité ya positive tolingi to réussir na vie tolingi makambo nyonso tu ya bien esalama na vie na biso parce que nzambe ndenge atia biso na mokili atie biso mpona toya ko réussir. Nkolo atika jamais kokela mutu ke mutu aya ko échouer non mutu nzambe akela mutu mpona aya ko réussir na vie. Donc eza siko biso soki to comprendre subconscience na ndenge e travaillaka tokobanda ko travailler yango koluka ko comprendre yango nanu ko travailler yango comme ça tozala toujours na makanisi oza positive makanisi oza bien oyo ko nourrir subconscience na biloko oza bien comme ça et apporter ba réalité ya positive ya bien oyo tolingi na vie na biso pas oyo tolingi te. Yango bandeko na ministère de la libération intellectuelle naza awa Sandra Mushale pona ko décoder ba solo nyonso tu ya vie oyo bandeko bozo comprendre te pona bo comprendre. Ma solo ya subconscience eza nango difficile à comprendre te eza juste pour comprendre que mutu aza na pensée aza na conscience et puis aza na subconscience. Subconscience yango ne mutu sala ka mutu attirer ba réalité à vie ndenge ezalaka soit ce qui est positif ou bien est négatif. Yango nga nazolinga bato ba comprendre comme ça mutu ayeba pourquoi na vie na ye attiraka kaka parce que to tuzaka mo oyebele o nga na vie na nga mutu olobanga na vie na nga ka ba biloko négatif mutu e komela nga o nga na vie na nga ka ba biloko positif o boy o mutu boye biloko toujours a bien ye kutu asala boy. Donc c'est parce que mutu bato musu bazalaka bayibi na bango te que bazo comprendre subconscience mais makambo ya bien et ça na vie na bango. Mais pourquoi et comme parce que mutuana attention qu'il a évité quand dans la circonstance a yebi quand même que ba pensée positive est important. Yango clé awa ezali kozala na pensée positive. Parce que mutu o na pensée positive ako attirer karabiloko o eza positive ako tia na conscience karabiloko o eza positive. Donc yango na communauté biso moko ba Congolais eza na ngwata kolobaka mabe ya communauté te non eza sikoto fungola misu total na ba réseaux sociaux wana to mona ranini est-ce que ça sera beaucoup plus positif ou bien ça sera beaucoup plus négatif parce que nous wana biso nso tout ozolia nde to kotaka na ba réseaux sociaux wana to liaka makambo wana nso to monaka ezala positif ezala négatif to liaka ngo soki tomoni na vidéo oyo basali mutu mabe boye na vidéo oyo basali mutu boye nyoso wana bato bazo partager tozo kotisa ngo na ba esprit na biso mais sikoyo yango il faut tozala prudent totala eloko nini tolingi kotala eloko nini tolingi kotala te tosala choix wana ya conscience la conscience na biso et puis yango ezala très important yango na yebisa toujours ba camarades nanga que soko moni eloko moko eza négative ko partager yango te parce que ce qu'on partage c'est comme si ozo lié ça bato mususu makambo pe négatif muto ayibi masolo ya conscience te na subconscience te akotala ngo amoni natala na partager ngo mutu boye pe atala ngo mais tozo partager ba biloko eza négatif yango population congolaise zo tikala toujours na c'est pourquoi parce que to partagera beaucoup plus makambo o eza négatif ba penser na biso ba congolais eza kaka makambo eza négatif ce que loko moko boye na social media na Facebook ya négatif et bimi pa ba nyo surtout ba kolanda ba olobela likambo ngo pourquoi parce que yango ne mutu esprit na biso penser na biso et comment ko attirer na conscience na biso pe subconscience na biso et comment kaka attirer na masolo wana ya négatif mais yango siko bandeko na ministère de la libération intellectuelle na lingi ko fungola biso ya bandeko que ceux qui tozo mona na ba réseaux sociaux makambo o eza négatif makambo balongoli mwasi boye bilamba basali muto mabe babomi mutu boye ko partager en côté d'abord eza respect pour na mutuana te mutuana o bacha ba filmaki boye eza besoin respecter été na ko partager mon kini mobenda et mona et puis deux eza bien te pour na vie na yo moko personnel parce que ozo tiango déjà na mutu na yo oyebite ezo ke le message ni ezo kodisa na subconscience na yo
Donc yango soki ozomona eloko moko mutu atindela eloko moko négatif soit yebisa mutu wana pardon papa pardon mama kotindela nga babiloko oyo te, ça m'intéresse pas. Yango pe na note oyo nalingi pe koloba tozala na motema wana ya bien soki eloko eza bien na ba réseaux sociaux to partage yango surtout soki eza eloko oyo tomoni ke eza bien mpona vie ya bacongolais mpona éduquer bacongolais na bacongolaise to partage yango totika masolo wana kopartage babiloko négative totika kolobaka makambo toujours négatif parce que yango nde mutu ezokota na conscience na mitu ya biso bacongolais et puis ezokota na conscience na biso komi kaka kozala tire na makambo oyo eza négatif soki omoni kaka mutu balobi afingi mutu boye bokotala bavie bokomona oyo bato ebele bakendaki wana c'est comme si biso surtout tokomi kaka na nzala congolais surtout akomi na nzala ya kolinga eloko oyo eza négatif na réseaux sociaux soki kaka eloko moko eza mamoni kaka boye oh mutu boye songola asali boye eloko boye bato nyonso tu bakolanda yango c'est comme si eza vraiment fufu ya moto vraiment batieli bino na makayabu ya pilipili tout ça bakongoli surtout balandi mais soki kaka mutu atie video masolo kaka masolo ya bien masolo lokola masolo ya ministère de la libération intellectuelle okotala yango et puis oleki okopartage yango te mais soki omoni ke o mutu boye balongoli ebilamba komi mutakala wana bokopartage mais pourquoi et sikoyo ndenge nini tokolinga mboka ebonga ndenge nini tokolinga bacommunauté na biso ebonga yango bacongolais bandeko basœur nanga bafrère nanga tobanda koréfléchir baaction surtout tozosala to réfléchir na conscience ya bien ya kibumutu eloko eza bien est-ce qu'il faut na partager eloko est-ce que eloko ezopesa respect na moninga est-ce que eloko eza bien ekoede moninga ou bien ekobakisa kaka bapensée négative na moto ya moninga. C'est ça bandeko ministère de la libération intellectuelle toza awa mpona kokabola kopartage bamessage oyo ekoede bandeko ekoede biso to avancer na bavi na biso personnel na bavi na biso communautaire comme na futur pe na mboka bato balandaka émission na biso na ministère de la libération intellectuelle bo partager vidéo beaucoup plus na mboka comme ça bato bazala na connaissance wana na Congo babana ko travailler. Par exemple soki nalingi na pesa moi exemple ya mokie comment est-ce que message oyo ekoede mutu waza na Congo soko za na Congo sikoyo oza jeune oza na musala te ndenge nini okoutiliser subconscience na yo. Donc bandana na ba pensée ya bien bandana na ba pensée ki olingi musala yeba musala nini olingi yeba pe musala nini okoki kosala paka musala olingi okoloba otika na kosala médecine te moloba te ke na ngi na la docteur lelo wana c'est pas possible. Luka eloko moko oyo oyebi kokosala soko oyeba kotia peinture soko oyeba kokombola nzela soko oyeba koteka olukelo kwana olobiki ngai nalingi nasala boye nakoki kosala ngo tiango na positive yebaki na kosala eloko ya partie eloko mutu ekolesa nga na kosala mbongo boye tiaka makanisi positive wana ekokola na esprit na yo ekokola na nzoto na yo eko attirer makanisi mususu positive o ekoede yo o développer makanisi wana oza nango et puis ekotinda yo na ba esika okendo luka soit musala ou bien obanda même entreprise na yo moko et puis à partir à wana omona obanda ko attirer biloko ebele ya positive na vie na yo parce que subconscience na yo ekozala nourri na makambo kaka oyo lingi et puis ekozala ke entourage na yo na vie na yo obanda kozwa kaka ba réalité selon oyo lingi. Donc bandeko na Congo na kin esika surtout bozali na mboka boyeba ke ba pensée na bino eza très important botikala kaka kotia na mitu na bino ba pensée oyo eza positive tolinga na ba congolais tolinga ba voisins na biso na ba voisins na biso tolinga ba politiciens na biso ata soki moko basala bazwaka ba décision oyo ezo aider peuple te mais bango pe baza na besoin de comprendre masolo ya conscience na subconscience. Donc yango wana nazosuka awa bandeko bozala bien awa ezali ezanga Sandra sœur na bino Sandra Mushale
na ministère de la libération intellectuelle. Bozala bien et puis tokutani na vidéo mususu. Soko sepeli na vidéo oyo na conscience na yo oyebi ko sepeli na vidéo oyo na conscience na yo oyebi ke vidéo oyo ekoki ko aider moninga na conscience na yo partager vidéo oyo. Merci, bozala bien.